Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi. Esengo mpe esa etondi biso lisusu kati ya mitema, bandeko bolandi ya Vam Television, ya kozala mpenza liboso ya baetando ya bino. Bomomesano, tomeseli bokoya kotalisa bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Ezali moko ezaleli bongo ya bakoko na biso na ntina ya koyeba bongo mikolo, bopemi, basanza mpe bongo bileko. Totondi bino mpenza, botondi bino wana bokopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo émission mokolo mwa lelo. Topesi bino bambote ya mingi mpenza na bisika nyonso ye bino bozwami. Solo, ntango mpe ngonga ekoki oyo wapi tokoyaka lisusu koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tosimba babuku na bikomeli na biso na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso ya 17 kati na bopemi na biso ya mitano, eleko ya misato, sanza ya libwa, mobu 134, kolanda bongo manaka na biso baindo oyo tokobalisaka yango na manaka ya bapaya na ntina mpenza ya kopesa bososoli ya malonga epai na biso. Tosimba mpe toyeba ete na kati ya manaka ya bapaya, mokolo mwa lelo tozali bongo samedi le 20 mai 2023, kolanda bongo manaka ya bapaya. Tokobalisaka manaka na biso na manaka bapaya se na ntina kopesa mpenza mwa pole epai na bino baye naino te bozwi mpenza ntango ya kosimba mpe koyeba na bozindo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kasi tolobaka yango ntango nyonso, bokomonaka biso liboso ya bitando na bino soki kaka bokopesa ntango mpe ngonga ekosunga bino mpo koyeba mpenza lisusu na bozindo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Solo, tosukaka biso na bino wana te, balandi ya Vam Télévision, se na ntina ya kolimbolela bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Kasi tokoyaka lisusu mpenza na esengo nyonso na ntina kotombela bongo bambotama elamu mpenza na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, mapamboli ya Mfumu Kimbangu, balongo bakokokoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mayebosila koyo na yango na mokili wana. Na esengo mpe sai, tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya Nengwa Mambweni. Bango basila mpenza kobotama bongo mokolo mwa lelo wana, mokambi ya baleki ya Kimpavita kuna na eteni ya Mbanza Mfua, eteni ya Brazzaville. Totombeli bino mpenza bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bisika nyonso iye bino bozwami. Mapamboli ya Mfumu Kimbangu, balongo bakoko ekoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino. Toyebi ete nsima na biso akobima na plateau Vam Télévision, tokokatisa bongo ebale na ntina ya koya kolia mpenza bongo koko na mboto. Mpo na nini te makola ya koyoma? Bolengela yango mpenza malamu malamu mpona kosepela lisusu mpe na mbotama ya mokolo mwa lelo. Totombela lisusu mbotama elamu na esengo nyonso epai ya mbasi na biso, tata Midaki Ngimbi Bwetu Tomina. Mbotama elamu bisika nyonso mpenza bozali. Mapamboli ya Mfumu Kimbangu, balongo bakokokoka bongo kozala mpenza likolo ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mayebosila ekoya na yango na mokili na bino. Mpe lisusu bayebanso bobotama bongo mokolo mwa lelo, na esengo pesai nyonso totombeli bino mpenza bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tika tozonga kuna eteni ya régie kotala mpenza bonzenga bwa bino mpe tokoka bokotia baloyembo ye tokosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino, biso na bino, na nsima ya bisengo ye tokokutana lisusu. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi, tobeta bigigigigi. Lelo mbotama na bino, lelo mbotama na bino, mapamboli na bino epesameli bino mpo ete ezali mpenza mokolo na bino. Totombeli bino lisusu bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, kimia Mfumu Kimbangu balongo bakoko likolo bongo ya bomoi na bino. Na bino mpe lisusu baye bokosepela, totombela bino bambotama elamu na Vuamu Television. Tolobaka yango ntango nyonso, boyeba na kobenga biso na banimero ene ezali bongo affiche na 7 tando ya Vuamu Television mpona kozwa lisusu mpenza bandimbola lolenge kani manaka na bino ekokomela biso na mesa ya mosala. Tolengela yango mpe tosepela lisusu elongo na bino. Tokosukelaka biso na bino wana kaka te na koyambaka bongo bambotama, kasi tolobaka ete etando ya bonsomi ya baindo efungola ekuke mpo na bamanaka nyonso ekozala mpenza na kati ya bomoi na bino oyo bokosepela bongo tosepela mpe tolobela yango na etando ya bonsomi ya baindo. Kaka bokobenga biso na banimero ene ezali bongo affiche na se etando ya Vuvamu Television. Yambo biso na bino tokoka bokokabwana, tokozongaka lisusu kuna eteni ya regie kotala nini balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka bongo moko ya liteya. Tolanda video ya bokebi nyonso, biso na bino tokutani mpenza na nsima na yango. Tolanda. Kolandela nouvel ordre mondial oyo ezoya, donc mokili ezalaki kotambola na mobeko ya domination. Sikoyo na mabongisi ya Tata Mokeli, mobeko wana ya domination ezokende na kokufa mpo tokende na complementarité. Mais Occident ye alingi bongo te, ye alingi kaka ye akoba kodomine mokili. Yango tokomelaki bango ya liboso, tokomelaki mpe pape en tant que père spirituel na bango, ayebisa bango danger ezoyela bango ezali nini. Depuis 90 déjà mokili pouvoir dirigeant esi ekotaki na mutation, donc ezolongwa na Occident ezokende na Orient. Lobiko ya bango ba occidentaux ezali kaka soki bakoya konegocie na Afrique, barepare mabe nyonso basali bayindo, base retire na Afrique, basengi baafricain pardon, barepare bapréjudice do mabe nyonso basali, badedommage baafricain, wana nde bakobika. Mais soki balobi basantete kaka bakoba, alors troisième guerre mondiale ekozala inévitable, ekozala kaka. Mais but to ntina ya troisième guerre mondiale ezali mpo edétruire Occident, parce que Occident mpo atika Afrique, il faut kaka babeta ye, il faut kaka bapanza ye, il faut kaka baboma ye. Omoni? Donc soki Occident soit akufi te, soit abebami te, soki asili te, akokontinue kaka kokonza Afrique mpe koconsidere Afrique lokola propriété privée na ye, mabele auxiliaire ya ye bakabelaka ye. Nesongi ya nzila Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Ngola mokobi misala ya 1921 mokitani ya Mfumu Kimbangu oyo bazali likabo mpe lipamboli epai na biso baindo. Tolobaka na bino ntango nyonso ete mai nesongi ya nzela bakolobaka, soki tokotia yango na centre bomoi na biso tokomona mbongwana. Solo tata mokeli bakela mokili na bango na loi ya complémentarité, kasi te na loi ya domination. Nde lokola wana loposo pembe bakolukaka ntango nyonso kodomine, kasi mokano ya tata mokeli ekomobeta mpo ntango na yango si ekoki. Oyo esengi mokili ezonga na ordre tata mokeli na kotambola na loi ya complémentarité et non na loi ya domination, po ete mokili ezali en pleine mutation. Bakonzi ya mboka Congo, bakonzi ya Felika, tofongola miso, tolamuka pamba te. Maye manso ene esonga nzela bakotalisaka biso, balobi ete loposo pembe bakomi na ntango na bango ya kokita, loposo mosaka na bolenge na bango, kasi loposo moindo renaissance africaine oyo tokosuccede bipai oyo bakulutu bali bongo kokende. Esengi na biso komilengela mpo ete mokili ya lobi mokili ya baindo, epai mokonzi moindo akozonga mokonzi na mabele na ye mpo na kozongisa ordre ya tata mokili ya loi ya complementarité. Yo moindo ozali wapi? Moindo, elenge ya moindo zododo, elenge ya moindo ambiance, elenge ya moindo ba distraction ezanga ntina. Bakonzi ya mboka Congo, bakonzi ya Felika, tolamuka, totia mateya na esunga nzila na centre bomoi na biso, ekumbela biso mpenza mbongwana na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Bango nde balobaki na esongi ya nzila Mfumu Kusu Kiambu nzala mpanda na Angola. Matondo mingi na bino balandi ya Vom Television, bokopesaka biso ntango mpe ngonga kolandaka bongo emission na bino mokolo mwa lelo. Soki mpenza bosepelaki na biso, tozongisa matondo ya mingi na equipe technique mobimba ya Vom Television. Kuna na nsima ya kamera tosungamaki na tata Mbala ma Ntiadila Petit Mekosto elongo na tata Mabiala kuna nsima ya kamera, mpe elongo na tata Simba le superlatif absolu Nekwaku ya Kalao Maisha. Equipe technique mobimba ya Vom Television, totondi mpenza lisusu bongo botondi na bino banso na mosala iye bozali bongo kosala. Bino bozwaki biso nsima ya ngonga, tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso ya 17 na bopemi na yango ya 5 eleko ya 3 sanza ya 9 mobu 134. Mpo na biso na bino tokoba kolanda manaka na bino nzela ya Vom Television. Tokutani lisusu mokolo mwa lobi bomomisano. Botikala malamu. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko.